Malamu na bilo bonso bozuli baku ya kulanda sango na bisolo kotala ingala ya mokolo malelo tika tofungola sango lokasa ya mokolo malelo ne tuka Equateur mingi penza na mouvement de libération du Congo pona koyebisa na bino ete mwana mboka Jean-Pierre Bemba azali koningisa penza etuka ya Equateur na kosala campagne ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi kasi tolanda olaiwa sango na Florin Benga. Mokambi Mouvement de Libération du Congo MLC monamboka Jean-Pierre Bemba Gombo azali kokoba botambo liboye etuka enene ya Grand Équateur et paywapi azali kosolola elongo na bana mboka pona kolendisa na même atale campagne électorale ya monamboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo candidat numéro 20 bosengere koyebate bana mboka ya mboka Bosobolo Businga Karawampe ya koma netuka ya Grand Équateur bazala ki na esengo ya koyamba prophète politique Jean-Pierre Bemba epa nepa ya lekaki bana mboka bayaki ebele penza pona koyoka maloba ya motuya maloba ya ntina maye prophète politique singa ya pakebo Jean-Pierre Bemba Gombo amemeli bango na ntina ya candidat numéro 20 Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Olibakuli yango prophète politique Jean-Pierre Bemba asenga kina bana ya Bosobolo Businga Karawampe ya komate banso lokola motomoko bazala nsima ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo baleka kopona ye na ntina te aleka na kokoba mosala monene ya bandaki ya kotonga mpe kotombola mboka epa ya bana mboka ba ebanso Jean-Pierre Bemba Teresa Kina Bangote esengeri kopesa maboko kopesa makoki na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mokolo ya le 20 décembre 2023 te aleka na kolonga mpona kosilisa mosala moye abandaki mosala ya kotonga basaka 45 territoire ya ekolo oyo bilembo na yango ezali komonisama bipa ebiso Jean-Pierre Bemba zali koleka na moya lelo tika tebesa na binote koleka ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na maponami ezali komonisama polele na ndenge kani bana mboka bazali koyamba maloba maye Jean-Pierre Bemba Gombo azali kolobela bango mpo ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na Bosobo Bolo Businga Karawampe ya koma liloba ezra ki se lioko biso banso tokozala nsima ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo candidat numéro 20 mpona kopesa ye ngbende ya kokamba ekolo mpo ya moleka ya mibale na boye tokolika te mokolo ya le 20 décembre 2023 bana banso etuka ya Grand Équateur ba kopesa maboko na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo lokolo ezere bosenga ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo oyebipai binso bana Équateur mambenga bazale kolakisa na yete azali solo likonzi oye simbi etuka mobimba ya Équateur mambenga piripiri libende lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Soti kala kaka na sango ya Mouvement de Libération du Congo pona ko yebisa na bino ete mwana mboka José Bombouté candidat député national ya Lukunga numéro 860 a kitaki mokolo malobi loleki na commune na Monga Fula tina na ye ya kokende na commune ena ezalaki penza na pona nini tolanda ngo na Olivier Lungwaku. Ya monga fula ekweyaki tolobi boye pamba te boye baete mokolo malobi moleki mwana mboka José Bombouté oyo azali candidat député national na Lukunga numéro 860 akitaki na quartier Masangambila komina monga fula sina na ye ezalaki mpona kosolola na base na ye eyezwami kuna papa social matembela nsima ndako pe moto ya bolingo moto ya mawa José Bombouté ayebisaki bana Masangambila te bapona mpona mbongo te polo te maputa te pe bongo na bongo te kasi bapona moto oyo akokende kolobela bango na kati ya parlement pe akobaki na koyebisa bango ete depute asalaka nzela te na boye toyoka boko ba mama bayi bazwamaki na quartier Masangambila ndenge babetaki lokole
Simana ekolongwa na bazi ya masanga mbila akendaki lisusu na bazi na ye oezwami na kimwenza ga wapepai asolola kina bana ya kimwenza ga lisusu koyebisa bango kaka lolenge ayebisaki bana masanga mbila pe akobaki na koloba ete esengeli na bango bavote itil pe azongelaki maloba oyo ayebisaki bana ya masanga mbila te depute atiaka courant te maite mosala ya depute ezali pona kolobela peuple na kaka parlement pe ko surveiller gouvernement na misala miye bazali kosala posenge koyeba ete bisika ibale oyo alekaki apesaki bango numero na ye oyo ezali 860 na deputation pe na présidentielle ayebisaki bango ete bayeba na kopona Félix Antoine Tshisekedi oyo azali numero 20 toyo kalokole Moni, Masango mosusu besengeli koyeba ete botiki mindugi to pe cesse les faits ya 72 ans esengeli etosama maloba maye ebimaki na monoko ya ekolo États-Unis oyo esengeli na ekolo Rwanda ete etika kotia maboko na badongolo miso ya M23 tolanda yango na JTLC. Tani boye bozala ki epa ya directrice ya renseignement national mama Avril Enner ya ekolo États-Unis na batata bakondi ekolo Congo démocratique pe ekolo Rwanda sans eleki esili kobota mbuma boyeba ete ekolo États-Unis asengi bikolo ibale batika mandoki tope cesse le feu oyo mokanezwa mwaki mokolo mwalobulo leki pe asengi ete bapekisa badongolo miso ya 123 batika kopusana na bamboka ya oye zwami pene pene yekolo Congo démocratique ekolo États-Unis banzete mapinga oye zali kondongwana na mushaki pe arsia kirolwir kishango bakotosa eleko oyo ya botiki mando kitope cesse les faits epai esusu boyeba ete ndeko Robert Woods oyo azali representant américain na Nations Unies atombolaki mongongo makasi mpona kolobela ete ekolo Rwanda esengeli na ye ayeba na kotika kopesa maboko na badongolo miso ya M23 pe mapinga ya M23 bayeba na kotika boko ba territoire yekolo Congo démocratique pe bazonga bisika oyo bango bawutaki na ngambo mosusu mbula matari yekolo américain alobi ete akofongola miso na masanga ya badongolo miso oyo bakotosa eleko ya botiki mindugi teto pe cesse les fete pe ba masanga mosusu ya badongolo miso na ngambo ya mbula matari yekolo Congo démocratique na nzela ya ministre Atala Kamambi ya affaires étrangères mwana mboka Christophe Lutundula alobi ete abanzi eleko oyo ya botiki minduki to pe cesse les faits ekolo Rwanda akotika libela mabele ekolo Congo démocratique pe akotosa oyo ekolo États-Unis ya sili koloba soki te biso ekolo Congo démocratique tokotika te tango nyonso kotombola mongongo kolobela makambo amabe oyo ekolo Rwanda ezali kosala omonyele mo ekolo Congo démocratique lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Mwana mboka stratège nzala lingo abeti lokole mpona masanju tope campagne oyo ezali kosalema mikolo miye ana kati ya ekolo Congo démocratique tolanda ye na Olivier Longwango.
Bapandi sango ya journal télévisé lokole ya Congo basolola ki elongo na mwana mboka stratège nzala lingo na tina masanzo tope campagne eye ezali ko salema ne ko lo Congo démocratique peto tuna ki motuna ya koyeba soki masanzo li yango tope campagne ezali ko leka malamu tote na boeto yo kayende nga beti lokole mama lamu te maman journaliste parce que soki ezali ko salema malamu esengela ki ete candidat nyonso a sa la campagne na yendenge esengeli kasi anazoe loba na bino mokolo ya lelo bayi eside mingi mingi jeunesse ya eside lukunga bazalaki na terrain na kote ya lukunga ngaliema quartier gulf mpona kosala campagne me ba agresser bango toza na moko ya biso tozobenga papa Feli azali na état critique il s'est débattu po atikala au moins na état wana mais on se dit idée ya bato ba sali mabe wana ezala kinini koboma ye tote mabe ya sali ezala kikaka ya kulata polo ya président Martin Fayulu est-ce que na likambuneti o wana on peut dire que campagne ezo le kamalamu quand campagne ezo le kamalamu te parce que il y a des gens na Congo awa bazo kanisa ete bazali ya solo na droit ya ko pekisa ba candidat mususu ba battre campagne comme il se doit ce n'est pas normal. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tokoba na somo na biso mokolo malelo pona koepsa na bino ete mwana mboka Marc Oyambia candidat 734 na funa azaki na masolo elongo na biso bapandisanga journal télévisé lokole ya Congo kasi pona koyeba mayeba solo la ki tolanda yango na nzela ya Florin Benga. Mwanamboka Marc Oyambia Chucha, candidat numéro 734, na district ya Funa, na ngambu ya Mouvement de Libération du Congo MLC, azalaki libosio le beliabiso mokoloma lelo epai wapi, abwaka kimbela, pona kosenga na bana ya prophète politique Jean-Pierre Bemba, beba zwami na district ya Funa te bale kanakopo na ye, yo kandenge alobaki. Ngai revera Marc Oyambia, numéro nanga na Funa ezali 734, et tina nini na pesi candidature, parce que tolembi na Funa tango nyoso. Batu bazuya ba voter bango ba kei mutamemeli o basse a pesio 5000 au côté ka venir ya mutu ya 5 ans pendant 5 ans pona 5000 francs encore moins pona babasse ya ngobiso toyé pona koluka ete bande kona biso ya funa bazala bien représenté na niveau ya assemblée nationale tombe ma ba problème na bango et surtout na jeunesse na biso ou le loisa abandonné biso toza na pousser toza ba jeunesse wana tombe ka ko réencadrer bango to pesa bango ba formation. Bambati soki bazana nzela c'est par manque de formation. Ba mama bazana misalate to meka ko encadrer bango ko pesa bango ma ba moyen de sorte que une fois moto azuma ba moyen na ye ako akoule salibota na ye. Voilà un peu l'objectif et oui tindi biso to ko kozala. Bambati funa azo mérité mieux. Funa azo vil mérité mieux nazo senga na ba mama, ba tata, ba jeune et bana nanga bo voter massivement candidat na bino révérend Marc Oyambia. Je suis pasteur Kimbangise tokoli katembele ya mwana mboka Marc Oyambia Chucha ikole kapamba te bana MLC Funa bakotele ma ebele pona kopona Marc Oyambia Chucha candidat numéro 734 lokole bana yenguma mokonzi Kinshasa ba beti lokole na motuna ya koyeba soki bazali kondima ete makonami makosalema mokolo ya le 20 décembre 2023 tolanda bango na nzela ya Dedi Mushinga. Bana yenguma mokonzi Kinshasa ba etosolaki na bango mokomwa lelo bayanoli na motuna koyeba lolenge kani bana mboka mingi penza bazali komitungisa pe komituna soki maponi makozala le 20 décembre pe basusu bazali kosenga eleko ya bwaka ni tope transition yango nde esalaki ete bapandisa ngo ya journal télévisé okole ya Congo bakita na nzela na tina kozwa makanisi ya bana mboka na motuna koyeba soki bazali kolika te maponi makozala solo mokomwa 2020 ya sanza etozali na yango tope le 20 décembre na motuna mona boko bana mboka ba itosulaki na bango ba yanulaki na kotalisa ete avant président ye mutabisi makoki eloko salema parce que bien que mona mona pe la constitution élection kozala nango tozala si ezala le 20 décembre biso toza toujours na elikia pe toyebi te lingomba oyo totiaki ya bana mboka baza bato ya mayele bato ya bwanya basala mosala wana na seni bayebi si biso eloko moko te oyo ezoyebisa ke ekosalema te lokola bayebi si biso te toza kolikia mpe toza na confiance na bango ke makomani makosalema na mokolo oyo bango bayebisi biso
Président de la CENI, nous avons organisé l'élection en conformité à ce qu'ils ont dit. Et dans la partie de sur l'intérieur, déploiement et matériel, ils ont salé déjà. Le collé à Congo, Ndakisa, Yambongwana. Mola kistope professeur la bana oyo azala ki recteur na inikil azali lisusu na bomoite awaki mokolo mwalelo au clinique ya universitaire de Kinshasa tolanda yango. Akambaki université ya Kinshasa na tango oyo makambo ezalaki malamu te katina mboka. Mola kisi la bana lasai abar azali lisusu na bomoite. Enge bene na lokasa la sangolo lo komeli biso e yebisami te professeur labana awaki mokolo malelo na clinique universitaire ya Kinshasa sima ya bokono boye botungisa ki etango molayi yambo ya kozonga ne ngumba mokonte Kinshasa professeur labana azalaki na mikili ya mpoto pona kosali sanzoto liwali ya yeli pesi mpasi na bato ebele pamba te mowei azalaki lokola tata lokola molakisi mpe lokola nganga mayele oyo atiki libula to mpe héritage ya mayele mpe boyebi epai ya bato ebele tika tokundelela bino te professeur labana lasai abar azalaki chef ya département ya relations internationales doyen ya faculté mpe recteur ya université ya Kinshasa na bomoi boye professeur labana akoma mingi na maematali théorie ya relations internationales politique étrangère mpe lisusu likambo etali kimia mpe kobatelama na maematali relations internationales lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Awa ndeto suki si maso oto lengela ki ipone bino mokolo malolo si makamereza la ki Olivier Longwango realisation ya Doudou Motiri pe production ya Bruno Nzinga basanga lelo ekambe makina Florin Benga pe bongisa makina Fabrice Ngudi elongo la bango totombeli bino bolandi mala omanaka Canal Congo Television ngana bino tokutani mikolo mizali koya.